Shalom shalom ba ndeko na nga tozo continuer na partage na biso kaka na Jacques chapitre 4 tolandi awa eza partage yo okotanga ti place okosuka tolandi awa ndenge Nzambe na partage oyo elekaki ndenge Nzambe azoyebisa biso oyo nyonso tosengaka tozwaka te parce que tosengaka mabe tosengaka mpo tosatisfaire oyo ezali ba désir na biso ba désir ya chair oyo ezali ba desir na biso ba desir ya chair oyo ezali mpo osatisfaire osengaka mpo osala kindumba osengaka mpo oprouve baninga osengaka mpo otapage baninga osengaka biloko oyo osengaka mpo osala mabe papa yo osenga mosala osengaka mbongo ntango nzambe akopesa mosala wana okomi kolinga ba petite fille okomi kokende koviole ko, ko ba mineur ya bato mpo baza na pasi mpo opesaka bango mbongo okosenga eh, nzambe mosala nzambe apesi yo mosala eza mpo okimaka ndako na yo omonisa mama pasi lokola yo okomi na mbongo mama akomi su mwasi ya kitoko te okomi koluka na yo mwasi oyo azali angelu koleka mama oyo omonaki ne pasi yango babi tozosenga mabe totanga na jacques 4 Jacques chapitre 4 banda na verset 1 ti na suka okomona nzambe ya biso oyo tosengaka tozo ozowumela na ba prière nzambe azopesa yo te ma sœur mon frère mitala osengaka mpo na nini yo sœur na ngai osengaka libala mpo kaka ba honore yo nzambe bato bamonake obali me na kati ya libala misala no eza malamu te yo wana na kati ya libala ozobima noka na bamibali ozalaki na bango libanda na kati ya libala oza na ba coup de fil oyo eza kosepelisa nzambe te oza na kati ya libala okendaka koshina oza na kati ya libala bana oyo mosusu obota na kati ya libala wana eza nango ya mobali te yango ntango mosusu osengaka libala nzambe azomonona na babiloko wana moya apesa yo eza te azomona sœur fidelité eza kati na yo te azomona frère fidelité eza kati na yo te lelo soki opesi yo mwasi okomonisa mwasi wana pasi osengaka mosala nzambe alingi kopesa yo te nzambe azomona ntango okosala mosala obanda kosalela susu nzambe te okima priere obanda okoma kaka frere nde nyoka te naza na temps te nzambe azowumela na kopesa yo mwana mpo soki apesi yo mwana obanda koya susu kosambela ndenge osambelaka te ma sœur okokima okokoma o te boye na boye ou bien soki nzambe apesi yo mwana okomi orgueilleux omoni siko mobali eloko pamba omoni ke mwana aza assurance me nzambe nde moto aza assurance ya bomoi na biso mobimba na se na moi awa jacques ezali mateya na ngai te jacques alobi ke awa na jacques chapitre 4 alobi ke bozo prier bozo prier bozo reserve te parce que vous demandez mal vous demandez pour vos intérêts pour satisfaire le désir de vos corps nzambe aboyi alobi moto oyo azali ami na mokili moto oyo azali moninga ya mokili oyo azali enemi ya nzambe yo moto olula bomengo nyonso ya mokili oyo na baeglize eloko nini tozopreche paster yo olingi kaka kopreche dime yo olingi kaka dime mpo na nini ozwa mbongo dime wana paster okenda kopesa yango nzambe te Dime wana eza pona yo mais preche batu repentance yebisa batu racheter le temps car les jours sont mauvais yesu masiya aza koya message ya repentance soki eteyamaki ntango yesu masiya abotamaki pourquoi ntango azoya na jugement ekoteyama te mpo tomoni jean baptiste alobaki repentez-vous car le royaume des cieux est proche mais wana ezalaki yesu masiya azokoya kokufa mpo na biso mpo amemela biso eza temps ya grâce oyo toza nango ngai na yo ma soeur mon frère mais sikoyo yesu masiya alobi nazoya na jugement alobi nazoya na jugement mpasi ekozala makasi meme les elis soki bazalaki makasi te ils pouvaient tomber soki nzambe azalaki na baeli te bakoki mpe kokweisama ndeko na ngai eske ozo réfléchir na makambo oyo pasteur eske ozo réfléchir na makambo oyo mpo te ya bana na nzambe évangéliste yo intercesseur eske ozobuka mabolongo mpo nzambe azongisa bana na nzambe esprit na ye pene ya kobondela mpo enlèvement ezali pembeni ete bana na nzambe bakende oza toujours kovanda kotonga eglise na yo kati na distraction yo mama pasteur yo mama prophétesse koyebisaka kaka bato bokangama ba mari de nuit qui t'a dit yo omona mari de nuit yango wapi yo omona bamabala ya butu wapi yebisa bato toza susu na esclave ya butu te na kati na eglise yo olingi kaka koteya bandoki obanda koyebisa bato soki omoni bampese bakomi ebele. Eza kindoki ekoti na ndako na yo. Mais yebisa no mutu so bampese eza ebele, ta mosusu salite eza quelque part, il faut asukola ndako na ye malamu, abenga bakisi, apompe bakisi, asukola ndako ntango nyonso, propreté. Soki eza basani ezolala salite te, bampese ekokoma te. Mais mama prophétesse, olingi kokosa bato. Yo moto ozodistraire bana na Nzambe, yo moto oza kobloquer lola eke bana na Nzambe bayeba te. Bible ezoba: "Mon peuple périt par manque de connaissance." Yo moto ozolongola connaissance na bana na Nzambe, ozoboma basali na bana na Nzambe. Mais Nzambe alobi oyo kaka kofaire tomber l'un de ces petits, oyebi sort na yo. Yo moto oza koya na bavision ya lokuta oyo Nzambe apesi ngai vision, oyo Nzambe alobi boye, to marché boye na ntongo, bozwaka mai ya fleuve Congo, botiaka mungwa. Yo moto ozoya na bavision wana oyo, bomata na mangengenge. Nzambe moto azoloba, azoloba ke ekozala susu na ngomba te, eza lisusu na Jérusalem te ke tokende koadorer Nzambe. Ce sont les vrais adorateurs adoreront Dieu en esprit et en vérité. Bana na Nzambe baza na ngomba monene oyo eza Bible na bango. Eza lisusu na Jérusalem te, na ngomba mpe te, eza lisusu na Samarie te. Oyo bato bakolouer Nzambe ezali bato bazolouer na bizaleli na bango. Sikoyo moto faut alouer Nzambe na comportement no, faut esepesa Nzambe. Makambo nyonso bandeki koyiba, kofinga, kotonga, oyo nyonso bandeki kosala, molimo mabe bandeki kotinda. Mpo na nini bozokangela bana na Nzambe, komatisaka bango bamangengenge? Kwa so bakwei, eske Nzambe aza kuna na bamangengenge wana? Kobatisaka bato, kolongola na bato comportement mabe, bino boyebi yango te. Bandeko na ngai kati na Yesu, oyo bozotonga lona na yo, mais bokobuka. Bokotisi bana na Nzambe, bana Kongo babebisami motu likwa bamakanisi kilikili. Oyo oza envoûté, oyo bakanga yo, oyo basala yo boye, mais c'est faux. Mpo na nini bozokosa bana na Nzambe? Yesu Masiya asalaki mosala ya pamba sur la croix. Ye ayaki sur la croix mpona kolongola biso na kati na baconfusion oyo, eh? Tala, ye moko amekamaki. Satan alobi ne: "Bongola mapa, bongola mabanga ekóma mapa." Alobi ye moto akoki kovivre kaka na mapa te, kasi na liloba ekobima na monoko na Nzambe. Bino bolingi bato bavivre kati na komilelalela ke oyo bakanganga, oyo basalanga boye. Ma sœur, mon frère, place oyo ozali, soki oyoki liloba oyo, seke yo pambolami. Tolongwa na kati na makambo wana. Bolanda bango te, boyoka bango ata mokolo moko te. Basali na libumu, basali na libumu. Tozocontinuer kati na partage na biso, continue mpenza ntina banini oyo ezolanda. Nzambe akopambola biso mingi mpe tokozwa connaissance mingi oyo eza kouta epa Nzambe ye moko.